Bonjour mesdames et messieurs, je suis frère Thierry ou papa Thierry. Bomoni nga lelo na cimetière, naye na cimetière kosala nini? Bomoni nga lelo na cimetière ya Kitambo, naye kosala nini? Lisolo yango eza simple. Mwana na biso Clovis, tozalaki na rendez-vous na ye. Alors ayebisi nga papa vendredi moyen toza na rendez-vous na avant midi eza te. Nabi pourquoi? Alobi chaque vendredi nakendaka na cimetière, nakendaka kolela na tombe ya mama na nga oyo akufa. Ngabi ah bongo chaque vendredi okendaka kolela kuna, okenda olobele nini? Yango nabi bo lobi nga na koaccompagne yo nanu okende na place yo olelaka, place ozalaka. Mesdames et messieurs, to découvrir makambo nini oyo ba orphelin bavivaka. Bonjour Clovis, ça va? Tomoni yo na cimetière ya Kitambo, ndenge nayebisaki yo ke lelo nakoakompagne yo lelo mpo yo obi oyaka chaque vendredi awa. Oyaka chaque vendredi bakosala nini? Nayaka kotala cimetière ya mama na ngai. Cimetière ya mama na yo. Mama na yo banda akufa, oyebi okanga ke bakunda ye awa? Bakunda ye place nini? Bakunda ye awa. Ah, sikoyo olobelaka mama nini chaque vendredi? Nayaka kolobele mpona ngai nzola ya libanda azosufri makasi. Naleki nazalaki na ye azwi alandaki yo mpe akufaki, elandi yo na papa. Nazonyokama makasi, nalalaka libanda na molili. Donc ozoyebisa mama ke leki na yo oyo atikaki bino na leki na yo, leki na akufa, akufa wapi? Akufa bozalaka bino mibale libanda? Nani akundaka ye? Leta aye kozwa leki na yo, ake akundi ye. Akunda ye place nini? Na cimetière oyo kaka. Sikoyo leta azwi leki na yo, aye akundi ye, me atiki yo kaka place olalaka wana. Yo mpe babenga yo mpe oza ndoki? Baloba yo moto oliaki mama na bino. Mesdames et messieurs, eza mpasi na mawa mingi, eza mpasi. Nayebi te, totala nano place oyo ndeko na biso azofilme. Eza mpasi na mawa. Toza sikoyo na cimetière ya Kitambo. Clovis aza mwana oyo balobaki alia mama na papa, batikaki bango mibale, leki ne akufi libanda, leta aye azwi ebembaki akundi, atika ye kaka wana. Mais lelo chaque vendredi ayaka kotala cimetière ya mama po ayebise ke anyokwamaka mingi. Vous voyez la souffrance des orphelins au Congo. Sikoyo bato baolanda biso sikoyo, yaka na mama, bato bazolanda biso sikoyo. Clovis, yo olingi oyebisa bango nini? Nayebisa bango nga na souffrir kaka yo nde mutu osungaka nga, oliesaka nga, olatisa ngai, ozozwanga mpe na papa na ndako na yo. Vraiment nasengi Nzambe asunga ye, asunga mpe mama na nga, asunga ngai, apesa mbongo obatela ngai. Vraiment esali nga mpasi na mawa na makambo ozoloba. Bandeko nango baotala, nayebi ke boza mitema malamu. Papa Thierry en direct de Kinshasa. Vous êtes partout dans le monde, vous voyez comment les enfants ils souffrent. Naza moto nakendaka na source mpona komona, mpona koluka moyen ya kotransmettre bino bandeko ya association Les Enfants du Cœur, bato ya mitema malamu oyo bokoki kosunga baorphelin. Tala mwana oyo, makambo azoloba, makambo asalaka, ayaka chaque vendredi. Lelo toza sikoyo ba 11 heures, aye kaka mpo aya kotala tombe ya mama na ye, mpo banda mama akufa ye alalaka libanda, alelaka kaka. Vous voyez comment nous souffrons avec ces enfants. Bahistoire na bango soki etouche yo te, vraiment ekoki kotouche ndeko mosusu. Bocontacte biso, toyede bano, toyede surtout mwana oyo. Vraiment Clovis, Nzambe ya baorphelin akosunga biso. Bainternaute baza ebele, bamama na nga, bapapa na nga oyo bazolanda biso, bakosunga biso ke ozala bien. Même soki ozoya chaque vendredi awa, ndenge olobi, mama akoyoko te. Mama akufi, banda akufa esali bambula, akoyoko te. Bakunda ye awa ya solo? Même toke na cimetière oyo olakisaki nga sikoyo ya mwa leki na yo wana, place leta akundaka, baoyoko pe te. Mais eza eloko moko nakoki na interdit yo te ke oboya koya awa na cimetière. Mais nga moko nalandaki yo lelo mpo nayeba makambo osalaka. Vraiment, Nzambe na lola asunga, atouche mitema ya bandeko oyo bakotutisama kotala makambo. Merci beaucoup.